là du beau sol, les gars, bah, les gars, bah, les gars, bah, les gars, bah, Thank you.
Oh,
Azali monument Baoba ya commune atso ya Lingwala biso bana Lingwala to kufeli ya solo Congo kufeli ya solo mukili e kufeli ya solo balanga nzembo ba kufeli so pe Lingwala o toujours ko fana na papa butu moyi vina emo bimba pasamo na Lingwala to yebike mawape wana ezali na ba ndeko baiske basusu oyo bazali na ba commune se papa papa zali koleka. Il y a un biso bana Lingwala na cadre ndenge bomoni biso awa bazala ba membre ya comité on aza ko présidé tozali tozalaki na elika ete nzoto ya Kondo papa Lutumba Simaro kokaki kolala na biso na kati ya commune Lingwala ya solo parler du peuple pezara na Lingwala mais toko s'adapter na organisation ali et loko biso tozali ko sala tozali comité moko ezali comité autonome biso na Lingwala po papa tunaka biso atikela hanga moya liloba muke alobaka na ngai mo moni o eleki na matonge ndenge baleba na matonge basalaki lokumba pesaki na papa wemi bongo ya bino mukolego ya boko sala ngene ne liloba na papa tikala na ngai naza na devoir ya kosa bana Lingwala ke ndenge tuto banaki kolela papa tulela ye to lakisake tolingaka ye mingi pe to tombela e merci mingi na ndenge pa ingaka biso azaki na affection makasi pa na biso na yango toza ko senga mukolo ya mitano oyo ebembe ya papa yo bima na moko atozalia ya 50 to tukotika nzoto na ye tango yango ko bima to ko senga biso banso na entrée ya commune na Lingwala tango nzoto ya muwe ekolongwa awa esali itinéraire na yango eye ko koma po ekota na commune Lingwala biso banso alors itinéraire rana oyo biso tozali ko senga oyo to telemeli eza ya koloba ke nzoto ya muwe soki elongwe cinquantenaire ya solo tomonaki ke ekoleka liboso na nzela ya place des artistes na matonge eza eloko malamu tango nzoto ekolongwa na place des artistes na matonge ezwi kasabu eyo kozwa triomphal tokene na triomphal ti eske ekutani na aveni ex aveni Pierre Mulele ex Libération alors wana tomati ti na esika oyo buste monument ya papa Lutumba oya inauguraki ye moko ezali wana nde esika siko toza kokotela Lingwala c'est-à-dire aveni Niangwe mpo na nini mpo aveni munene oyo eza na Lingwala ezali aveni Niangwe
tokozala ebele ngambo na ngambo ya veni nyangwe banda esika toko ya manzoto ya papa esika buste nezali toko tambola na nzoto ya papa suwe na biso ya mwana biso bana lingwa lo papa lo baki ke soki tango kokwela bino tango baoba na bino kokwela bino bana lingwa la bokosala nini tongi tola kisake biso bana neto fanda kinaye tobi ke bolingwe za mingi mutumba zaka mutu ya lingwa la taza mutu ya Congo mesika ya fanda ki batu na kaba voisin ba fanda ki batu yo fanda na bango balinga ki otopo linga ki bango alo partir ya isika anande ngambo na ngambo tokozala ebele poto akompanye nzoto ya papa aveni nyango ti croisement na aveni lutumba o ezali kozwa kombo na ye wana siko tokolanda na sima ya cortège poto kene kokota ti na veni isangi ti na ndaku oyo lelo ekomi pona biso ezali esika ya pèlerinage esika papa fandaki ndesika tokozala wana ti tango protocole d'état akoya po ete babimisi bazwa nzoto ya moei ezonga eya kofanda na palais du peuple esika biso nyonso tokosangana mpe esika tokosangana na mikolo etikali me na yango lisusu na mikolo oyo ya le premier na le 2 lobi na lobi elandi c'est-à-dire mercredi na jeudi tomonaki mpe na programme officiel ke esika toza kobenga place immortel Simaro Masia lutumba Simaro Masia place wana tobengi immortel poète Simaro Masia oyo ezali esika buste ne ezali nde kozala esika na biso ya mikolo na mikolo lokola mpe na ndako kuna na esangi mpona ba oyo bakoya ya mingi bakoki mpe kozala na biso wana mpona kokontinue koserekeir na mémoire ya kondo grand poète Lutumba Simaro Masia nde mwa liloba moke programme oyo tongai topesa bongo na konti ya bandeko baninga oyo baza kokonstitue na kati ya komi na lingwala comme banotabilité banotable ya lingwala mwa échantillon moke toza na bango awa toza na papa oyo atelemeli membre ya komité Piero Konde toza na mama oyo bayebi na koma mama Daniela oyo toza na bango tozali kosangana tozali komilengela ekoti oyo bomoni biso na mutu parceke boyebi nyonso tike soki mutu alataka bikoti na kati ya mboko ya Congo okolongola lutumba te tokolela papa na biso likoti tokolela papa na biso lokola bana lingwala na bana kinsasa balobi papa azali koyemba ya mesa na kaki na lipapa oyo ya komona na kati ya maloba ya papa lutumba na kati ya ezaleli na ye mwa singi moke lokola biso tomoni singi ya ekoti moto na moto na modele na ye oyo alingi me tolakisa mpe ezali bikoti oyo ezali parmi héritage oyo papa lutumba atikeli biso Okay. Bonsoir. Lilobeza ya okumisa nzambe ye moko aza nzambe ba circonstance ye moko ayebi pourquoi zwi papa Simaro mais je pense que biso na kati ya mboka tomoni ndenge papa Simaro atrasaki chemin na ye à travers misa na ye à travers bomoi à travers makambo nyonso ayebisaki biso makambo nyonso et na suka biso moko bakongolais tobengi ye prophète je pense que a prophétisaki mpe ebimi na bopoisa esalami donc esengo na ngai yali ya kokumisa l'état ndenge ezwi charge oyo famille ekoka kozwa l'état erécompense famille mpona kolakisa monene ya papa Lutumba Simaro ça faut koloba merci et merci na bandeko nyonso ba musicien parce que papa Simaro awanga na bino totelemi ya bomoni toye na morgue aza na polémique na musicien ata moko te yali sine moko ya malamu ya kolakisa bandeko oyo nyonso baza na bomoi bayeba ke 81 ans ya papa Simaro ebele baza na ba 50 na ba 55 na ba 60 est-ce que bakokokisa ti 81 ans je pense ezaka efandele malamu ngai lio nakoloba na lingomba ya lingala facile efandele ya malamu ya bolingo eza efandele malamu ndenge biso tozwi mateya na ndako ya lutumba lelo manda chante aza hérité artistique ya papa Lutumba Simaro est-ce que ozopese charge wana oyo etikali yo est-ce que mpe ozokoassure biso baorkestre wana papa na biso lutumba wawa ekosurvivre charge ezopona age te ezopona qualité ya motu ya motu parceke toza na bamitua mutu ya mutu eza mutu oyo ezanga na bacapacité ebele je pense que na niveau ya papa amonaki peut-être mutu na ngai ekoki kogere
ndenge na jeu ka bandeko amona na ko gérer ba kulutu na ko gérer ba camarade na ko gérer ba leki ezaki même pas pour na ko yemba matala ki est-ce qu'il est un bon gérant na ko lobana za bonbon ka ngate na nyosu mais na za na mo ba capacité o na ko ko kamba ba fanda bien donc ezali facilité mais musala nyosu za rapé facilité wana na banzo yebi mais na banzi to ko ke nango na mboka mobimba to ke nango et puis na lobaki na batu nyosu na presse et to ke nango libérate éternellement que on gamanda gamanda na lingi to sala rodage c'est-à-dire deux ans et ko kito su Jean Goubal par exemple aye na tête ya bana oki parce que tête ya bana oki e ozalaka mutu o sa sala nzembo moko tête ya bana oki ali ali mandaté ali patrimoine national bana oki ezali groupe oyo ezali na structure monene salama so babi bana babagi mwana te balubi bana oki donc ezali papa Simaro ba Joski Kambukuta ba Elba ba papa Lokombe ba vie makoso ba diatolukoki ba bazage belé alors lokola nyonso presque 90% bazana poto 10% o bazagi na kata kishasa o yatambulaka na bango abengalinga na iya na kata lisanga to sangana to tombola et toyagi ko tombola tango toyagi ko tombola bande comme souba monaki mo été batiki na bango lokwa pe vya tikaki na mais sinon biso zo continuer pour nous repenser nos chances ezali patrimoine mogo trop cher parce que biso zo mona 30 ans passé ba église rêvée ezali penza mingité mais ya lobio sambela ka liboso un poko liboso ko la tei déjà mais to kamo ka ka mamoko ba pasteur ba lobio ono o wana bato mokili biso bato mokili yanga to singa ba pasteur pardon ba nzambe parce que vice maro asalo ba gizi ke no to lingana azagi rassembler ba pasteur rôle la bango ya li ko rassembler ko sangisa bato ndenge ba lobanga lingala Papa Simaro a 5-5 batu. Et puis, il y a un groupe pour nous faire batu. Combien de familles Papa Simaro na combo na même na poto. Combien de familles ont na combo Papa Simaro va suivi. Et nga ipe le gros la tombolinga. Donc, la tombolinga. Moni, donc, mémoire n'a pas ezali. Moli mon n'a pas ezali. Nzamba batte l'ango. Respect ezala mingi na combo na parce que combo na batte bango pourtant le gros la moi maka moro boe. Azali mouta polémique te. Tu sais que nous avons des ordres, mais nous avons des ordres. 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 Congo Dialogue.com